kumbe toza na information moko ya corps de Christ na yebi oyoka sango moko ba communauté ya seka ba excommunier pasteur voici l'homme mpona yo ozwi yango ndenge nini selon analyse na yo? Bon, nayebi ba détail penza ya bandeko ya ACK te, nayebi pe ba détail ya pasteur voici l'homme te, naza pena ba détail na bango te, nayebi pe information te nini ekomi po esala mabongo. Ndenge balobaki ke ba excommunier auti na malade ayembala moko balongoli ye na communauté ya seka mpona yo ozwi yango ndenge nini? Bon, moi excommunier elingi koloba ke babomi komono lokola na buku ya ACK. Alors tolinga na kopesa bango ezali eza na ngambu ya ndeko voici l'homme, eza na ngambu ya bandeko ya ACK. Toli tokoki kopesa ezali ke na kata libota makambo ezanga te, makambo ezanga te, me batalaka ba valeur, il faut protéger ba valeur. Depuis lokola pasteur voici l'homme azali likundi na kati ya ACK, je pense eza pasi koboma kombo na ye mbala moko na kati ya ACK, c'est impossible, c'est impossible baluka babongisa yango parce que peut-être bako connaître erreur moko et ko coûter bango peut-être des lobbies. Omoni biso na ko pesa ko atoli na biso ba congolais tozalaka na je m'en fous ya kolongola motu pembe na yo sans kotala bolamu ya motu. Avant que ça likamu, il faut d'abord réfléchir na likamu oli ko sala et pas ya nani pour lobby et ko sala nini. Je pense que lokola motu lokola ndeko voici l'homme na mokili tokoki ko zanga makambo te. Na libota nyonso tobotami ata basani neloko basani tutanaka bazozwa moningo ka wana sali makelele kozanga te, mais ekopekisa te ke sani moko azwa décision ke yo sani oyo lokolo tutanaki nanga vobima kozonga suna kata kitunga te to kozonga suna kata eloko basani te, c'est impossible. Donc na kata communauté na kata église okozana ba problème, mais conseil nga na kopesa bino ezali bo ranger problème wana. Ndeko voici l'homme azali ndeko oya sali musana kat na bino na zone côté la été na bi pe problème na été ma pesa ngate na kata motu erreur pesa ngate makamu pesa ngate na kata libota bo ranger yango, mais ko longola kombo na na kata seka et ko peser soki le koli ndeko voici l'homme bongo do so le koleli bongo so koleli oyo musu bongo so ekomeli wana et loko ngana dingai koloba lisusu ya like na corps du Christ toza na besoin ko perdre batité et surtout ba o baza ba valeur to ko perdre bango te. Mokili otozotala so tali match ezobetama joueur moko so ba bukiye ba supporter équipe wana il faut ba koma décourager et oponi ba buki joueur na biso et ceux qui ba kili susu to joueur na bango asali faute a connaître erreur moko et pas ya adversaire na eto ya moto bazobetani bale basala kanini ba pesi carte rouge batu bakozala na reggae mingi eza banani ezali ba supporter na bango bazana reggae joueur na biso ba pesi carte rouge asani abimi bakoma akutu ata na sujet ke soki bazongisa ye mais esimba alsute mais ndenge ni biso ba chrétien tozondima ke oyo azali joueur na kati ya évangile to exclure to longola ye et to yoki pe passe na motema te et yesu pe na nazongi te to mekana ndeko bonise sika wana bandeko ya ACK na pesi bino mote na komuna yesu ni le parfait na se ya mokili oyo boyeba kosunga ndeko na bino voici l'homme azali vraiment moko oyo na corps du Christ azali ko peser tantôt soki na ACK azo peser te, mais na corps du Christ azo peser kolo yesu apamola bino. Mais est-ce que décision wana ndenge moto oti na malade pendant 10 mois na mboka libanda koya yeka 2 jours après wasali eloko bongo, est-ce que pona yo na kibu Kristo peneza na kati wana? Bon, merci pour la motuna na bino motuna eza malamu eloko na koyebisa peuple nzambe ke omona likambo oyo na ndenge ya mibale ekozala pena malamu te ozala loko eloko mo motu mo bakanelaki eza eloko likambo moko ezalaki esima ekobima surtout le sous pasteur Baraka Mogiso le bio 20 000 nanga otekela nga fréquence lokuta naza na posa nango bandimba inanga ba pasteur bino vraiment ozomona ndenge ni mokili lelo kedela. Bon mutawoti na ba problème ozo bakisa ba problème na ko sepela
bandeko ya aseka soki baboza na likama ko ranger batika nanu ndeko voici l'homme azonga na bonne santé na odage moko balobaka terme nini elingi koyela ngai omoni soki nanu mutu bakundi ye te mpo bovandela likambo il faut bakundana mutu soki bakundi nanu mutu te bavandela likambo te elingi koloba boye voici l'homme aza malade nana biki te bino bozozwile badécision avant kozwile badécision botika azonga na bonne santé azongi voici l'homme toyebi nayebi te na moment opo nalandi ye te nambi santé na ye te mais nazolobela etake question epai etake mwana nzambe et surtout eloko epusenga na répondre yo c'est parce que aza na corps de Christ donc batika ya zonga makasi azala makasi na ye makambo nyonso bakobongisa ya nsima moto awuti maladi aza na kobundisama ezala nga na yo na place wana okoloba nini ezala moto azosala biloko wana ozobela oza na état de faiblesse oleba soutenir yo donc bazozwa pa one baokunda vraiment eza voie malamu te ezolakisa eza na baguerre moko koki kozala wana mais ezosunga te na biso bana nzambe donc eloko nakoki kopesa bana nzambe. Merci beaucoup. Bon, en réalité mpona ndeko baraka mogisho ndeko voici l'homme auti na maladi nano abiki te mpenza ndenge moto azongaka nzoto kolongo no tobaka na lingala abimi boye osengi niongo. Bon, nakozwaka nete exemple soki nga mpe soki yo omoni likambo bongo directement réponse na ozali réaction na ezalaki moto akandela sena to eza na likambo eza na se azelaki nga na komi ata de faiblesse mpo abimelanga et puis nakomona ke ezali na lobeli mpenza motu te mais nani kolobaka ke eza flou moko ezali makasi flou eza mpena makasi esika na bandeko bo réfléchir na likambo boni kosala ata yo osepela te ata bana na yo bazomoni papa azobela aza na ndako camarade ya papa ndeko ya papa na corps de Christ atelemi libanda azosenga niongo papa aza malade. Il faut réfléchir bien avant osala likambo oyo ndeko soki osalaki likambo wana nayebi te eza question ya journaliste mais kaka se retirer yango etake corps de Christ nous sommes les pasteurs nous sommes les humains elobi mpe oyo ekomeli ye kokomelaka yo peut-être soki ointervenir malamu mpona ye nzambe mpe elobi akointervenir mpona yo mais soki ointervenir mpona ye te eza nango lakeli mais okokutana mpe lisu na likambo ekosunga te mais kaka orefléchir bien sika wana olali na ndako ozobela ata bato baye koluka yo lobi ekomeli ngai mpona makambo ya ndeko Fayulu nakende kokutana na ndeko moko na bureau kokoma na komi balobi ke no aza bien te amelikisi azopema atako nazalaki na likambo yango ezotungisa nga nazongaki na ngai mpona obi ke nakopesa esu makambo te amelikisi azopema nakoloba boye tension emati ye te tika nazonga nga mona supporte batension na nga yango nazobunda nango ntina komi na média donc yango nakoyebisa ndeko baraka mogisho peut-être oyebaki te ndenge nayebisi ndeko Fayulu ke peut-être ayebaki te toza bato motu nyonso azanga kozwa kokose moko te ozwi bato mosusu bazwi batie bino na erreur soki oyebaki te ke ndeko nani voici l'homme aza maladi vraiment longola ngo retira ngo yebisa bato wana nono nalingi sute botika ndeko nanga aza na bonne santé et puis aza ndeko naza frère na yo soki bosololaki se bosololaka donc bosolola lisusu kola pambola bino. Merci. Bien aimé dans le Seigneur, merci topesi mbote na komona Yesu topesi l'autorité militaire civile mbote na komona Yesu pe bana nzambe nyonso pe peuple congolais mobimba esika bolandi biso yawe nzambe alola apambola bino justement naiko kopesa message oyo se présenter liboso na bino nazali mobateli mpate lokola pasteur na église à le retour de Jésus-Christ à Jérusalem oyo ekambami na Masina. Alors tozali na milulu makasi oyo tobongisaki depuis début année milulu yango ezali ni tozali na campagne na ministère na municipal ya Masina. Bon, eloko nyo komeli na campagne wana kasi na municipal ya Masina
eloko oyo ekomeli biso na kati ya ministère municipal ya Masina ezali ke tozali na milulu kobanda date ya le 27 le 26 pe dimanche oyo ezali le 28 depuis ebandeli ya mbula oyo toponaki mokanda na tosengaki mokanda na l'État na mois de février pour tosala campagne. Alors na epai na mbula matadi na biso talisaki biso ba mikolo oyo ezali occupé na kati ya commune na municipal pour l'espace ya kozwa espace public ba mikolo oyo totalaki date ya le 26 na le 27 na le 28 ezalaki ba date moko ezalaki tellement libre pe malamu nde toponaki date wana et puis batindaki biso na hôtel de ville tokendaki na hôtel de ville totalaki pe date wango parce que l'état na biso akopesa yo esika te lokola public sans toutefois vérifier ba date oyo ye akoki kopesa yo espace public na date na biso tozalaki na motu te tozali pe libre vraiment conquérant azalaki te coïncidence mpe ezalaki te alors bapesi biso mokanda oyo epesi biso autorisation banda na février tosengaki ti na date oyo tozali ya le 28 ya août mois donc banda le 26 le 27 le 28 campagne na biso ezali tene nango ezali tata akumisa mwana na yo na se mwana na yo akumisa yo kuna na likolo voilà tokomi déjà prêt lobby toza na campagne na même semaine lobby oyo eleki ya le 24 il y a le 25 parce que l'autre c'est le 25 lobby ezalaki le 24 na commune babengaki ndeko oyo azali na administration makambo ya campagne oyo abandaki kotambola mpona makambo ya bamikanda ke na date na bino tomoni ke bokoki kosambela na bino mais ndeko Fayulu tokopesa ye esika kobanda na ngonga ya ntongo mpe na ngonga ya 12 heures bongo bino lokola bobanda be 12 heures 14 heures bokontinue na bino toyoka na place wana est-ce que ntango bokutanaka ntango bosololaka mpo futa mbongo bayebisaka oke eza de événement bokosala moko asali na ntongo moko asali na pokwa non mokolo wana tozalaki na date moko nde nalobi ke sa conquérant c'est-à-dire mokolo na biso ezalaki vide donc eza mokolo teke ezalaki na motu moko akoya quelque part non oyebi ke mpona nini totiaki yango na ngonga ya 14 heures parce que bato nyonso toyebi bakendaka misala na bangonga wana mingi bakoma kozonga mingi bakoki korate mokolo ya vendredi oyo ezali le 26 mosusu akoki koparticipe te le 27 oyo ezali samedi akoza mosala mais mokolo ya dimanche eza mokolo oyo motu nyonso soki ake mosala akozonga mpo ayebi ke nazali kozonga mpo na participe ata na dernier jour ya dimanche nde toponaki ngonga ya 14 heures mpe ngonga ya 19 heures juste toponi yango bongo mpona nini boyebi mie tozali famille chrétienne na famille chrétienne tozali baprogramme na biso nyonso mokolo ya dimanche ezalaka après midi elingi kolobake bato na bakokende bapriere na ntongo bongo na ntongo so bato bake bapriere na kozonga bato bakokoma après midi so bauti bapriere nde bakoki koya koparticipe na campagne elingi koloba moto oyo auti catholique oyo auti kimbangiste oyo auti musulman bisika nyonso wana tokoki kokutana na biso nyonso mpo tosala lokumu ya tata na biso alors yango napesi message na bandeko ekomi na date wana le 24 babengi biso ke bozali ensemble donc ndeko Fayulu akoleka asala meeting na ye kobanda na ntongo ntina ngonga ya 12 heures lokola pasteur na se réfléchir pendant bamakambo ndenge boyebeli ya bamilulu ya bacampagne ya bacroisade ezalaka surtout mokolo ya dimanche eza na programme oyo te esamaka na ntongo programme nyonso ezalaka kaka après midi ça veut dire soki balobi 12 heures ekokoma 12 heures te bandeko baye 12 heures mais 12 heures yango milulu eke kosalama 14 heures 15 heures basilisaki lere nini 16 heures elingi kolobake milulu oyo biso tobongisaki ane mobimba ebebi parce que baye kosala biso coïncidence ya kokutisa biso na ndeko Fayulu nalingi kolancer message oyo na bandeko alamuka bandeko nyonso oyo peuple congolais et puis na ndeko Fayulu date wana biso tozwaki yango depuis kala na commune na biso ya Masina et puis bapesaki biso nzela uta na hôtel de ville
tozalaki na conquérant mon côté. Peut-être erreur moko ekoki kozala bakotisi bino na yango toyebi na kati ya administration eza na bato basaka musa malamu eza pe na bato balingaka kosala musa malamu te. Napesi bino information oyo soki boyebaki te bobongisa yango biso toza deya na municipal tokota mokolo ya butu ya lelo bazoinstalle déjà babiloko butu ya lobby donc lobby ezali mokolo ya le 26 campagne déjà so boneki wana bokomona ke campagne eza déjà milulu ebandi na 12h déjà 14h makambo nyonso eza ya kofungwama ntina ngonga 19h soki boleki so samedi bokomona ke milulu ezali donc milulu ekoki kobongisama lelo te pesama lelo c'est-à-dire tobandi une année mobimba mpona kobongisa yango uta tosengaki mokanda oyo na l'état congolais bapesaki biso document nde tobandi kobongama oyebi église ezali na bakokoso oyo ezali ke osangisa 100 fois osangisa 10 fois po ya kosala milulu ce n'est pas facile vous êtes les chrétiens boyebi ba réalité oyo alors oyo nyonso tosali ya kobebaka na mwangonga moko moke je pense que nzamba kozwa yango lokumu te. C'est pour cela na lancé message oyo na bandeko nyonso pe ndeko Fayulu état que chrétien obéit à la parole de Dieu, laissez le temps au Dieu pesa tata na yo lokumu parce que mokolo wana ezali mokolo oyo ebongisamaki wuta kala na commune bokoki kozonga na bato na bino batala bainformation date wana bapesaki biso yango mokolo nini eza impossible na kaya registre bamodifie kosimba te bomonaki badate elandanaki toza date moko ya liboso mpe ekomi lelo botika esika na mpona lokumu na nzambe toboyi coïncidence eza lokola église na politique. Je pense que le message na ngana Alexel bino yango wana sikokolo bani na autorité municipale oyo bapesaki yo signature mpe bandimaki kopesa yo autorisation osala campagne. Bon, mpona baautorité ya municipale oyo bapesaki biso nzela ya kosala campagne ezali ngai te mais bango bakoki kobenga ndeko Fayulu parce que l'église ici ekoti le 26 ekoti le 26 et vivre le 27 boko bimisango ndenge nini mokolo ya le 27 bo le 28 bo bimisango po ndeko Fayulu akota eza impossible tout est impossible boyebi technique ezaka ba monter bashi ba monter podium ezaka musamu ma technique ezaka journée moko comment impossible ba net lelo bato bazokota biloko po na lobby c'est-à-dire bakotisa babimisa biso biloko po ndeko Fayulu akota wana ezali makambo na bino administration lokola document ezali bo revoir ezali lokola mwana abotami le premier na mbongo abotami le deux bakoki kozala na date moko te tokozwa jamais date à le deux to changer comme le premier to changer comme le deux eza toutefois impossible eza bino nde bokoyeba ndenge bokosala bo ranger yango ba terrain ezali ebele na kati ya changu bokoki kopesa ndeko Fayulu terrain mosusu pote asala makambo meeting epekisami te elo mo epekisami te mais lokola l'église akotaki déjà avant bopesa ndeko Fayulu esika mosusu Saint-Thérèse ezali ekokende Saint-Thérèse to esika ebele baterrain ezali ebele ya minene na masina bakoki kozwa esika mosusu bapesa ndeko na biso Fayulu kolo apambola biso. Merci beaucoup.